Mesdames et messieurs, bonjour. Vous suivez la voix des Grands Lacs, la voix des 100 voix d'Afrique des Grands Lacs. Nous sommes aujourd'hui avec M. Tarsis Mouniahinde, notre invité habituel pour les émissions en Frangala. Frangala, c'est-à-dire que moi, je lui poserai mes questions en français et que lui répondra en lingala pour notre public de RDC et des autres pays de la région où l'on parle lingala. Monsieur Mouniahinde, bonjour. Bonjour, monsieur l'ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Eh bien, aujourd'hui, nous aurons 3 thèmes à développer, que vous allez développer, vous, notre invité. Le premier thème est relatif au génocide commis au Rwanda et en RDC contre les populations Hutus. Depuis 1990, octobre 1990, à ce jour, et lequel génocide s'est déroulé en 2 étapes. D'abord au Rwanda, de 1990 à 1994, et ensuite en RDC depuis 1996. En réalité, c'est un génocide qui n'est pas terminé, comme le disent les bâtisseurs du pont interrwandais, l'organisation RBB, Rwanda Bridge Builders, qui a aussi décidé que tous les ans, au mois d'octobre, se déroulera justement des cérémonies de commémoration de ce génocide. Je répète, c'est le génocide contre les populations Hutus du Rwanda, du Burundi et de RDC, et aussi contre les populations congolaises, qui s'est déroulé ce génocide-là depuis l'occupation de ce territoire, du territoire de la République démocratique du Congo, ex-Zaïre, depuis octobre 1996. Le deuxième thème sera relatif à l'actualité congolaise, c'est-à-dire notamment le débat sur le dialogue ou la guerre, parce qu'il y a des camps, à mon avis, tranchés, qui sont vraiment tout à fait opposés. Il y en a qui soutiennent que le Rwanda, j'allais dire, le M23 doit pouvoir négocier avec les autorités congolaises pour intégrer notamment les rebelles du M23 dans l'armée congolaise. Et il y en a d'autres qui disent qu'il n'est pas question. Tant que le territoire congolais est occupé, ils parlent là de la zone de Bunagana, tant qu'un seul centimètre du territoire congolais sera occupé par le Rwanda M23, eh bien, ils disent que le dialogue serait inutile, voire suicidaire. Le troisième thème sera relatif à la présence rapportée par l'ambassadeur de RDC en Centrafrique, la présence de soldats rwandais en RCA, notamment à la frontière entre ce pays et la RDC. Et certains disent aujourd'hui qu'il s'agirait en fait de militaires rebelles du soi-disant M23, qui est en fait l'armée rwandaise. Voilà les 3 thèmes que M. Tarsis va développer pour nous. Je lui laisserai la parole. C'est lui le chroniqueur, c'est lui l'analyste. Et il va vous parler donc en lingala pour que les lingalaphones puissent comprendre ce que nous disons sur notre chaîne, La Voix des Grands Lacs. Monsieur Mouniahinde, à vous pour le premier thème sur le génocide commis par le Front patriotique rwandais de Paul Kagame contre les Hutus rwandais, congolais et burundais, et aussi contre les populations congolaises depuis l'invasion de ce pays en 1996. À vous. Merci, monsieur Ndagijimana Jean-Marie Vianney na tondi obotondi po na liloba oyo pesinga yambo tena banda ifare na pesa présentation ya ngai naza nouveau te na chaîne ya Afrique des Grands Lacs nazali
moto oyo aza habitué kopesa ba émission kosala ba analyse na makambo maye maza kolekana na Afrique de Grand Lac. Kombo nanga Tarsisi Munyankindi, nazali Rwandais réfugié aux États-Unis. Naza na chaîne moko oyo babengi Tembete TV, esika napesaka ba réflexion na ngai na maye maza kotala région de Grand Lac, plus particulièrement pour na ba Congolais oyo bayebi makambo malekani na kati na région na biso te, pour na kopartager bango ba réflexion na nga aso qui concerne ba solution oyo ekoti kozwama na makambo oyo eza kolekana na ba mboka na biso. Pe na tango nyonso nalobaka soki tolobaka makambo ya RDC ezali te ke toza kosomere na kati na ba affaire oyo ya ba mboka mosusu te, ezali ke makambo oyo eza kolekana na RDC eza kotala pe Rwanda lokola nga naza Rwandais. Donc ba mboka na biso eza ba mboka oyo eza ba voisin, eza ba mboka oyo soki moko eza kosouffrir mosusu pe eza contaminé. Ni yango wana na préféré kosolola na baye baza kofanda na ba mboka ya Afrique de Grand Lac po na kopartage ba réflexion na biso po toluka solution ya makambo oyo toza kokutana kuna, parce que oyo ekomeli moninga eza koaffecte moninga. Lelo naza kosolola na bino na lingi koyebisa bino ke toza na likambo moko, toza na affaire moko toza kobunda nango oyo ezali génocide contre la population Hutu rwandais, burundais et congolaise. Oyo eza kowuta na guerre d'agression na bitumba oyo ewuti a partir ya Uganda, guerre oyo causée par le Front Patriotique Rwandais FPR, na sima ya ko envahir Rwanda pe na kozwa bokonzi kuna na Rwanda eyi ko contaminer région mobimba eyi kino na RDC pe na Burundi. Pe lelo toza kodeplorer ba 12 millions de morts ya population rwando-congolaise, ensemble 12 millions ya population oyo euti kokufa, pe toza komona ke ba tuerie oyo ba génocide oyo eza kosalama na bato moko oyo toza kobenga bato ya FPR. Po na koyebisa bakongomani, parce que bakongomani mingi baza koyeba makambo esika eza kowuta te, na lingi na partage bango expérience nanga o na vivre pendant 28 ans to 32 ans, parce que guerre oyo ebanda na Rwanda na octobre, le 1er octobre 1990. Lelo toza kokomemore 32 ans ya génocide oyo ebanda na date oyo nauti kopesa, ki lelo eza kokontinue, eza kostope te, ebandaki na Rwanda yi kokontamine RDC, pe eza kokende kino na Burundi. Ni yango wana lelo toza kolobela yango tuti mwa ya réflexion pona kokomemore ba oyo nyonso bakufa na makama oyo ememela kina ba to ya FPR Nkotanyi. Bandeko nanga oyo boza kolanda nga, ezala ba Rwandais, ezala ba Congolais, ezala ba Burundais, pe tout peuple ya Grand Lac, nalingi bolanda nga na bokebi pona yebisa bino ndenge makambo oyo esalamaki pe eza kosalama, eza kokontinue kino lelo toza kolela mikolo nyonso, toza koluka solution, toza kozwa te. Bandeko nanga ndenge nauti koloba ezalaki
na date ya le 1er octobre 1990 tango bato ya FPR Nkotanyi oyo bazalaki na kati ya armée rwandaise bato ya FPR Nkotanyi bazalaki ba réfugié ba ancien réfugié tutsi rwandais oyo bakimaki Rwanda na des années 59 kino 67 o bakimi ba événement ya révolution oyo esalamaki na Rwanda parce que na tango wana bato oyo bazalaki na kati ya pouvoir ba régner longtemps na kati ya bakonza mboka ya Rwanda depuis longtemps pe baza ko maltraiter population rwandaise esengelaki na 59 ba population oyo bazalaki soumis à l'esclavage baso révolté basali révolution pe ba tutsi monarchique oyo bakimi vers Uganda kokoma na Uganda bayi kokota na kati ya rebellion ya président Yoweri Kaguta Museveni qui dirige Uganda pe basalaki guerilla kuna na nsima ya kozwa Uganda esengelaki Yoweri Museveni aide bango po ba conquérir Rwanda pe na plan oyo ya koconquérir Rwanda ezalaki na appui ya ba impérialiste ya communauté internationale parce que balingaki kotia maboko na bomengo na basusoro ya RDC tango wana oyo ezalaki Zaire esengelaki ba élaborer plan moko po na ko conquérir région ya Grand Lac à partir du Rwanda ko kende na RDC pe Burundi na nsima bakisa bamboka mosusu ni yango wana to ya FPR oyo bazalaki na kati ya armée ugandaise babengi bandeko na bango oyo babengi batusi congolais oyo bazalaki ba réfugié babengi oyo bazalaki ba réfugié na kati ya RDC pe babengi ba oyo bazalaki ba population autochtone ya famille ya batusi kuna na RDC po ba rejoindre bango kuna na rebellion na maki ya Uganda pe ba former ba constituer oyo force babengi FPR Nkotanyi ou Front Patriotique Rwandais. Objectif yaraki nini? Objectif yaraki po ba conquérir Rwanda pe na nsima ko conquérir Rwanda ba koka ko traverser bazwa pe Zaire ni yango na tango wana po na kozwa yango babengi batusi congolais o baki kobengwa na bakobengama na tango wana banyamulenge pe batusi oyo ya Nord Kivu babengi banyabwisha batusi ya Masisi ni na tango wana tomoni Laurent Nkunda batware Jire Mutebutsi Makenga Sultan Bosco Ntaganda et beaucoup d'autres qui ont été des officiers na kati ya Front Patriotique Rwandais bayaka chikozwa ndingisa ya ko attaquer Rwanda pe na tango balingi ko attaquer Rwanda objectifu ezalaki bazwa Rwanda na sima bazwa RD Congo pe Burundi bandeko ndenge naza ko expliquer bwana nangana bokebi parce que eza nzela moko ya koyeba makambo ebandeli nango po to mona esike ekomi lelo toyeba ndenge nini ya koso sortir na makambo oyo na tango wana Yoweri Museveni ye moto azalaki pare na bango pe lelo nde moto aza pare na bango ye asofixe ennemi na ye alobi ennemi na biso oyo akoti ko empêcher biso po to koka ko atteindre objectif na biso ezali le peuple Hutu ni na tango wana président ya Rwanda azalaki Hutu président Juvenal Habyarimana il fallait éliminer président Juvenal Habyarimana pe son peuple Hutu parce que nde bazalaki opposé na plan wana ya kozwa région de Grand Lac po na ko créer oyo babengi empire na bango empire nilotique
Nyango wana na date wana on appelle si bino le 1er octobre de 1990 bazwi ingisa ya kuatake Rwanda pe esika barekanaki lokola ba suffixe ke ennemi na bango eza peuple Hutu na nzela barekani ba eliminer ba Hutu nyoso esika barekani Président Habyarimana abundaki na bango lokola bango bazalaki soutenu par l'Ouganda et la communauté internationale ba imposer négociation na Président Habyarimana pe Président Habyarimana po azalaki na opposition na kati ya mboka na ye opposition pe ezalaki ko déranger ye po bazalaki komene ba réflexion na bango vers doléance oyo ya bato bazana minduki oyo baatake ba rebelle oyo ya FPR Nkotanyi esengelaki Président Habyarimana andima ba négociation pe na nzela ba négociation nde bayi ko aboutir na ba accord d'Arusha pour na partage ya pouvoir mais lokola bato oyo balingaki ko partager pouvoir na ba Hutu te ndenge na uti koyebisa bino fare va briser accord d'Arusha po na koboma Président Habyarimana pe va provoquer chaos na kati ya mboka oyo aboutir na génocide oyo boyoki génocide oyo salami na 94 génocide ya Batutsi pe oyo génocide ya Batutsi pe ba Hutu bakufati ebele ba oyo bakufi na nzela ya ba interahamwe na ba oyo FPR za koboma parce que nde cible ya bango ezalaki ba Hutu donc tango bato oyo bazwi pouvoir bayi koyokana na ba mindele communauté internationale et que génocide oyo esalama na kati ya mboka eza génocide contre les Tutsi bien que ba Hutu pe bakufaki na kati donc ba Hutu bazali marginalisé moto moko te akoki kozwa ta ya kolela mowe na ye pe ya kokomemore ba oyo ya ye bakufa na kati ya génocide oyo parce que po ezali nzela na bango ya politique po na kokanga minoko ya ba Hutu po ete ba Hutu bakoka koloba eloko te po ba Hutu bakoka kosenga place na kati ya pouvoir oyo ekotaki na kati ya mboka ni yango wana ba Hutu ebele base réfugié na RDC kokoma na RDC lo FPR Nkotanyi oyo azwi pouvoir na kati ya Kigali ifare kokontinue plan na ye ya kozwa RDC kozwa Zaire ni yango wana ndenge moko Museveni a utilisé ba tusi oyo ba réfugié rwandais ba FPR tango bazwi pouvoir na Kigali bango pe ba utiliser ba tusi oyo ba bengaki oyo ba tusi congolais ndenge na yebisaki bino ba Nyamulenge oyo ba Jules Mutebusi ba Laurent Nkunda ba Bosco Ntaganda ba Sultani Makenga na bato mosusu oyo nakoti kosite ba kombo nyonso awa te bango pe basali bango lokola cheval de Troie ba utiliser bango po na koloba eke baza bakongomani oyo balingi kozonga na mboka na bango pe ndenge basalaki na Rwanda lokola ba réfugié rwandais baza kozonga na mboka na bango basaleli nzela oyo po na kokosa bakongomani eke geri oyo eza ya bakongomani pe na tango wana nde ba impliqué Laurent Désiré Kabila nazosala mwa résumé nazokota na mozindo te parce que soki nakoti na mozindo ekozala molai nakanisi na ba émission oyo elekana soki bolandaki yango ubye bokoki kokende komona yango ndenge tosalaki na ambassadeur Jean-Marie Ndagijimana bokoki komona yango awa nazopesa bino résumé po bokoka comprendre oyo commémoration oyo ya 32 ya génocide contre les Hutus esika ezowuta pe esika ekomi nazo tia bino na bokuse na yango ndenge bandi na oyo ekomi tokomi na tango ya 96 na sima ya kozwa pouvoir na Rwanda
il fallait que bato ya FPLP bakoka ko traverser frontière pour na ko kende ko conquérir Zaïre pe bautilize stratégie moko ya rize oyo ya koloba ke ezali bakongomani oyo baza ko luka ko renverser dictature ya Mobutu pe ni yango wana basanservire na Laurent Désiré Kabila bayi barenverser Mobutu pe na tango wana bati Laurent Désiré Kabila lokola objectif na bango ezalaki ya koconquérir RDC ezala mboka moko na Uganda, Rwanda pe Burundi basalaka empire moko esengelaki ba elimine bato nyonso oyo baza kogene bango ni yango wana na nzela balekani bakontinue koboma ba Hutu na nzela oyo balekani ezala ba Hutu oyo bazali kouta na Rwanda ezala ba Hutu oyo baza ba Hutu ya RDC ya Zaïre ezala ba Hutu oyo bazalaki refugie ba Burundi ba Hutu oyo bazalaki refugie na Rwanda oyo bakimaki na bandeko na bango kuna na RDC donc bakontinue ko elimine bango esika bazo lekana ndenge nayebisi bino Museveni alobaki ke ennemi na bango aza peuple Hutu nyonso oyo bakomona ifo baraze liboso na bango ni yango wana génocide oyo ya ba Hutu esalama na kati ya mboka Rwanda continue kino na RDC pe boyebi ndenge na 2015 bakendaki pe na Burundi gosala coup d'état contre Nkurunziza malheureusement baéchoué pe toza kolobela oyo ya RDC parce que oyo ya RDC baza kocontinue baboyi kotika yango parce que mboka ya RDC ezali na richesse moko oyo bamindele baza koluka esengeli bazwa yango soki bakoki kozwa yango mobimba balingi babarikanize yango c'est-à-dire badécoupe yango na bamboka ebele mpo bakoka kokontrole yango na ndenge balingi soki bakotia mikonzi na bango bango nde bayebi ndenge baorganize me oyo naza koyebisa bino boyebi bagere oyo esalamaki na kati na nsima ya libération ya Zaïre ntango batiaki Laurent Désiré Kabila Laurent Désiré Kabila ntango adécouvrir projet na bango ya kozwa mboka na ye esengelaki abenga na barwandais oyo bayakaki na ye pe baboyi kokende ni yango wana bakreye RCD na nzela ya Banyamulenge boyebi maye malekani ndenge impose République démocratique du Congo ndenge impose yango négociation oyo abutiri na accord ndenge signé partager pouvoir oyo batiaki 1+4 boyebi yango pe na ntango wana batueri ezosalama na kati ya mboka baza koboma bahutu baza koboma bakongole pe lokola bacrime elekaki mingi ni yango wana boyebi Nations Unies na nzela ya force d'interposition batiaki kuna oyo babengi Monique na nsima yeli kokoma Monisco pe bati commission na bango ya droit de l'homme basali enquête oyo ya butire na rapport mapping na rapport mapping oyo eza kolakisa ke na panda bagere oyo baza kosala babomaki Hutu babomaki Hutu rwandais Hutu congolais babomaki Hutu burundais oyo bakimaki nzela moko na Hutu rwandais pe babomaki na congolais ebele na kati ya rapport wana soki botangi yango bokomona ke depuis 1993 kino 2003 donc c'est-à-dire na tango ya 10 ans babomi plus de 6 millions ya Hutu rwandais na bakongomani nyonso soki osangisi bango pe toyebi ke na nsima ya rapport oyo eza kolakisa ke bacrime oyo esalamaki ezalaki crime contre l'humanité crime de guerre voire génocide esengelaki bapropose ke batia cour pénale internationale mpona kostatue soki bacrime oyo esalamaki ekokoma génocide pe depuis 2010 na tango rapport oyo ebimi na kati ya Nations Unies
ki lelo ata poursuite moko esalamaki ata décision moko esalamaki mpona kopinire bahoteli oyo ya bakrime oyo mpe ni yango toza koyebisa bakongomani nyonso mpona raporo oyo ya mapping na bakrime nyonso documente bahoteli na yango nde baza kokontinue kosala génocide na kati ya RDC ni bango baza kokontinue koboma population congolaise na ba oyo bakimera na kati ya mboka wana baza konsekiete te baza kokontinue parce que baza konsekiete te parce que baza pinite ni yango wana tango toza kosala ba émission oyo tosengaka bakongomani ndenge biso tovivre yango epai na biso na mboka ya Rwanda toza koloba boye bato oyo basala génocide ya bautu kuna na Rwanda pe bayi kosala yango awa epai na bino na mboka ya RDC pe baza konsekiente te parce que baza souteni na ba multinationale baza souteni pali na ba impérialiste toza kosenga bakongomani nyonso po ba appuyer biso ba Rwandais oyo toza victime ya ba génocide oyo mibale oyo esalama na Rwanda na oyo ezosalama na RDC po ete tokoka kotia sika moko makasi na biso to réclamer justice bato oyo bazala pini toza ko yebisa bakongomani eke likambo oyo soki esalami eza nzela ya solution ya bageri oyo eza kosalama kuna na mboka ya ese ya RDC parce que bahoteli ya bakrime oyo ya bagénocide oyo eza kosalama kuna baza bato moko soki baza pini bakoki kokontinue kosala yango te ni yango wana na commémoration ya 32 oyo ya génocide contre les Hutus toza koloba mikolo ya lelo ni yango toza kopropose mpona bakongomani tosungana po ete génocide wana oyo euta na mboka ya Rwanda eza kokomela bakongomani po tokoka kotia makasi na biso force na biso ensemble tokoka ko eliminer yango tokoka kostope yango bandeko nanga na tango oyo ndenge nauti koyebisa bino boyebi ke bato ya FPR Nkotanyi ndenge bayi kotia kokreye ba rebellion kuna na ese ya RDC baza koutilize bandeko na bango oyo bakotaki na bango na FPR ndenge nayebisa bino ba Laurent Nkunda ba Jire Mutebutsi Bosco Ntaganda ba Makenga Sultan baza kokontinue koutilize bango na nzela wana po ete geri oyo continue po bakoka ko découper la RDC pe tomoni ndenge bakongomani baza kosufrir esalamaki panda 18 ans na bokonzi ya ndeko Joseph Kabila pe balokaki solution na basolution balokaki esimbi te parce que Joseph Kabila azalaki moko na bango oyo bauta na kati ya FPR donc c'est-à-dire que aza moto na bango tango azalaki ko diriger mboka ya RDC azalaki ko défendre ba intérêt ya Rwanda ya ba intérêt ya FPR ni yango wana bomoni pendant 18 ans guerre oyo ko continuer pe ba tuerie continuer ba génocide oyo continuer pe bato baza kosala yango baza kosekiete te lelo toza na bokonzi ya sika ya ndeko Félix Tshisekedi lokola to Monique azamma na mboka 100% tokanisi lelo tokozwa solution parce que ye akosokipe na oyo ezali intérêt ya population na ye mais kiriezoma toza komona ke makambo eza koriske na kosorepete parce que ba manipulation basala na Joseph Kabila toza komona ke ebandi epai ya ndeko na biso Félix Tshisekedi ndenge baza ko benda ye pona konegosie na konegosie na ba o babengi ba M23 o ba envahir mboka na ye oyo baza ba troupe étrangère ba oyo baza ba troupe ya mboka ya voisin ya RDC ba komi benga lokola rebellion ya bana mboka ya RDC aroroke eza armée di Front Patriotique Rwandais donc RDF baza kokosa Kisekedi a négocier na bango lisusu ndenge bakosa Joseph Kabila ndenge toza komona ke
mboka eza en danger ni yango toza koluka to pesa conseil na oyo experience tozwi epai na biso na Rwanda. Félix Tshisekedi esengeli ayeba nini ekomelaki le président rwandais Juvenal Habyarimana parce que guerre oyo aza komene eza semblable na oyo to vivre ke na Rwanda na tango ya 1990 kino na 1994 et puis ba hoteli na yango baza batomoko et puis baza komene yango ndenge moko ne yango tozako yebisa ye aso refere na guerre oyo esalami na Rwanda po ete akoka kosa sortir na Rwanda esalamaki ndenge nini na Rwanda po bato oyo ya FPR po bazwa pouvoir basa servir na opposition parce que opposition ezalaki kobundisa président Juvenal Habyarimana. Donc esengelaki Juvenal Habyarimana ye azala na makambo ya mboka na maboko na ye moko bana mboka bakoki kosunga ye te parce que pe bazalaki kobundisa ye ndenge moko toza komona eza kosala makuna na RDC toza komona ke ndeko Félix Tshisekedi aza kobunda na bato oyo bazwaki mboka ya Rwanda pe balingi kozwa mboka na ye aza kobunda na bango ye moko opposition eza kobundisa ye toza koyebisa bakongomani ndenge tozwi experience na biso na Rwanda. Félix Tshisekedi akoki kosilisa geri oyo ye moko te soki bana mboka nyonso basungi ye te ndenge moko ekomelaki président Juvenal Habyarimana soki bakongomani nyonso yisima ya Félix Tshisekedi te ye pe akozwa difficulté bakoaffaiblir ye bakoimpose ye oyo baimpose président Juvenal Habyarimana pe bokomona na suka po opposition eza koappuye bango na kobundisana mokonzi ya mboka bokomona ke makasi ya Félix Tshisekedi ekokoka te kocontenir ba force oyo aza kobunda nango esengeli banda mboka nyonso batika makambo oyo ya opposition batala liboso mboka d'abord oyo akowelela bokonzi esengeli baluka mboka na nsima baluka bokonzi komikosa te oyo bamindele baza kokosa bino bapolitisien eke tokosoutenir yo remplacer Félix Tshisekedi baza kokosa bino po na koaffaiblir président na bino po mboka na bino ekende bokomona lobi soki yo pe batio na pouvoir okozala ndenge moko na Félix Tshisekedi ndenge akomi lelo bakobanda kobundisa yo mboki kokontinue boye solution ekozama te yango wana esengeli bapolitisien oyo ya opposition basunga ndeko na bango oyo Félix Tshisekedi po na likambo oyo etali souveraineté ya mboka soki souveraineté ya mboka emonani bokonzi bokowelela yango bokozwa ta ya kowelela yango pe naza kosenga na ndeko Félix Tshisekedi oyo aza président ya République démocratique du Congo pe azala na politique ya apaisement envers l'opposition po s'approcher na opposition bapartage ba opinion baruka nzela ya kozwa solution ya mboka oriye baswana na kati na bango nakanisi na ba émission nasalaki la fois passée na yebisaki bino na oyo etali ba élection ndenge nazomona bakongomani baza kowelela élection mikolo oyo nalobaki soki ezalaki ngai na desidaka kuna na lingaki na stoppe ba élection wana po d'abord guerre sila po ba élection esalama na suka me na ndenge naza komona ndenge ba impérialiste oyo ba communauté internationale baza koimpose président Félix Tshisekedi po na kosala ba élection pe ba politicien oyo ya opposition baza kowelela bazala président ya RDC eza na nzela wana baza kofragilize pouvoir na bino po ete guerre oyo eza kogete bino na este ekoka koavance na mboka mobimba tango wana instabilité ekobanda tango boza koswana na mayema tali ba élection bakoprofite bino bokomona ke mboka na bino bakokweyisa yango na kawo pe na tango wana bokoka kosala eloko te conseil naza kopesa bakongomani mosusu ndenge nayebisi bino oyo ekomelaki président Habyarimana
ezali ndenge opposition lero eza kofinga Félix Tshisekedi eza kobundisa ye epe Félix Tshisekedi aza kosafronte na banguna ya mboka epe naza koyebisa bino ba politicien ya opposition boyebi ndenge ba ndeko na biso ya Front Patriotique Rwanda ba FPR o baza kosala na sima ya M23 ndenge basala na Rwanda ndenge babomaki président Habyarimana na attentat ya avion oyo baboma ye na président ya Burundi boyebi oyo elandaki epe na sima ya koboma président Habyarimana balobaki ke eza bato ya opposition babomi président Habyarimana pe kawo ekotaki na kati ya mboka supposo ke lelo ba parvenir na koboma Félix Tshisekedi ndenge boza kobundisa ye eke bato oyo baza na sima ya Tshisekedi babandi kotala ba oyo ya opposition ndenge moko esalamaki na Rwanda bato oyo baza konformante ku oyo babomi président Tshisekedi après balobi batina mutu ya opposition ndenge nini mboka na bino ekozala boko banda concentrer entre bino boko bomana entre bino pona koloba bino bato ya opposition nde bobomi mokonzi na biso pe na tango wana bako profiter bino ni na nzela wana mboka na bino ekozwama ndenge bazwaki mboka ya Rwanda ndenge bakozwa bino yango wana biso tozana experience wana tolingi ko partager bino événement o histoire oyo s'est passé epai na biso pe toyebi ke guerre oyo eza kosalama eza ndenge moko eza guerre moko oyo eza ko continuer tolingi te bokweya na mutambo wana parce que mutambo wana biso toyebi yango toza ko conseiller bino bosala keba na bato oyo parce que bayebi ko maniganse makambo après na sima ndebo ko banda kolera yango wana na tango oyo na sengi bato ya opposition bosunga président na bino po ete bomoni ndenge baza ko imposer ba négociation soki boza ko fragiliser ye ekosuka ye akondima négociation négociation wana tango bokosala négociation banguna baza ko occuper mabere na bino na tango wana bokoka ko bute bango hors d'état de nullité esengeli po soki bolingi ba négociation bokanisa mbarebere po ete bokoka kokota na kati ya négociation nakanisi conseil nalingaki na pesa réflexion nalingaki na pesa eza wana soki ndeko nanga ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana soki koki ko tunanga motuna mosusu ubye soki akoki ko complétenga na pesi ye liloba po yepe contribuer na kati ya émission. Merci beaucoup, cher Tarsis Munyanhindi. Je veux juste corriger un petit élément qui vous a échappé sans doute parce que vous parliez vite et puis l'élément a dû vous échapper. C'est concernant Jules Mutebusi. Vous avez dit que c'est ce genre de personne que Kagame continue à utiliser. Je signale en passant que Jules Mutebusi, qui était un officier Nyamulenge, est mort en 2014. Donc aujourd'hui, il n'est pas de ceux que Kagame peut utiliser. Il l'a été à son temps, mais il n'est plus vivant. Donc c'est important à signaler pour nos amis congolais, rwandais et autres qui ne connaissent pas cet élément-là. Deuxièmement, juste pour illustrer ce que vous disiez tout à l'heure concernant le dialogue, je vais passer un élément audio que j'ai capté sur une chaîne congolaise où justement M. Noël Tiani, je crois, qui est le père, comme on le désigne souvent, de la congolité de père et de mère. Il a été connu surtout pour avoir lancé cette congolité. Ce qu'il a dit, le message qu'il a envoyé aujourd'hui à Vital Kamerhe. Je vais vous faire écouter ça. J'espère que la qualité de l'audio est bonne. Et puis on passera au sujet suivant. Entre la République démocratique du Congo, le Rwanda et l'Ouganda, Noël Tiani, acteur politique, estime que le temps du dialogue est dépassé. Si vis pacem, parabellum,
le temps est à la guerre face au Rwanda. Il est joint par Gauthier Nzazi. M. Vital Kamerhe a toujours été dans toutes les sauces. Et quand il est allé au Rwanda, on l'a vu danser avec les Rwandais, parler leur langue. Quand il va au Burundi, il donne l'impression d'être chez lui, au Burundi. Alors, moi je pense que nous devons être fermes en tant que pays. Le Rwanda s'est beaucoup joué de nous, de la République démocratique du Congo, et a causé beaucoup de morts parmi les Congolais. Près de 10 millions de Congolais sont morts avec les velléités d'occupation du régime de Kigali sur la République démocratique du Congo. Moi, je pense que dans le passé, les dialogues ont été l'instrument principal utilisé pour infiltrer les institutions de la République et affaiblir l'État congolais. Je crois qu'il faudrait qu'on dise à M. Vital Kamerhe, le temps du dialogue est passé, le temps de la naïveté est passé. Les Congolais ne veulent plus de ces dialogues-là. C'est que nous demandons aux autorités congolaises, particulièrement au président de la République, et nous demandons aussi à notre Sénat, notre Assemblée nationale, c'est d'aller en guerre avec le Rwanda et d'en finir une fois pour toutes. Tant que nous partons donc des dialogues en dialogue, de ce que vous appelez inclusion des soi-disant rebelles dans les institutions de la République, je crois qu'on va toujours nous prendre comme des naïfs. Bunagana et les territoires de l'Est qui sont occupés aujourd'hui, ça constitue une violation flagrante des lois internationales. Et nous ne pouvons plus dialoguer avec des gens qui sont des terroristes qui se comportent de cette façon-là, qui prennent nos territoires et qui disent, maintenant que nous avons occupé vos territoires, vous êtes en situation de faiblesse, venez dialoguer avec nous et nous allons vous demander tout ce que vous allez nous donner. Moi, je pense que ce temps-là est révolu. Il faut dire à M. Kamerhe d'arrêter de jouer ce jeu-là. S'il est vraiment congolais, il faut qu'il se mette dans les pieds des Congolais, dans ce que nous ressentons en tant que peuple. Nous avons été désabusés, nous avons perdu beaucoup de nos concitoyens et nous ne pouvons plus continuer cette histoire-là. Voilà donc la déclaration de M. Noël Tchiani. Je ne vais pas vous demander de commenter parce que vous l'avez tout à fait expliqué tout à l'heure. J'aimerais par contre vous amener sur un autre terrain géographiquement parlant, mais qui rejoint en fait la même logique de contournement de la République démocratique du Congo par le Rwanda via le M23. Vous avez lu certainement des articles sur une note faite par l'ambassadeur du Congo en République centrafricaine, où il signalait que des soldats rwandais étaient en Centrafrique et qu'ils avaient été positionnés à la frontière congolaise. Et que même certains de ceux-là avaient traversé la frontière pour s'infiltrer dans la province de l'Équateur, ou dans la région de l'Équateur. Eh bien, cela est avéré, très probablement, de temps qu'après cette lettre, l'ambassadeur du Congo a été menacé et sa vie serait en danger. Certains disent même qu'on ne sait plus où il est maintenant. Il a dû se mettre en sécurité pour échapper aux assassins envoyés par Paul Kagame, puisque Bangui et la Centrafrique en général, la capitale centrafricaine est occupée, en fait, elle est sous contrôle de l'armée rwandaise. Est-ce que, cher Tarsis, vous avez suivi cette actualité et qu'en pensez-vous et quelle peut être votre contribution, notamment à la demande de vigilance que vous avez suggérée à nos frères congolais? Merci, M. Ndagijimana. Na makambo ematali oyo ezakolekana na kati ya Centrafrique. Yango te nakota nango nabakisa mwa elema moko na oyo ya Noël Tchiani alobi bien que so ezalaki kolekana bien te mais oyo alingaki koloba na yebi yango pona na Vitali Kamerhe esika azoloba ke Kamerhe soki aza congolais nayebi ke Kamerhe aza congolais koloba ke Kamerhe alobaka Kinyarwanda ou Kirundi ne signifie pas que Kamerhe akozala congolais te parce que
ba Congolais bere ya Est ya RDC, c'est-à-dire ba Fulilo, Bashi, Bahavu, Babembe, mingi balobaka Kinyarwanda parce que eza zone côtière na Rwanda, ba population kuna ava FPR oye yaka bazalaki ko fanda bien, bazalaki koko habité na économie na bango na relation familiale na bashi bazalaki ko bara barwande barwande baki ko bara bashi to babembe to bahavu donc situation familiale ezalaki bien, cohabitation ya population côtière ezalaki bien avant bato ya FPR bakota na mboka wana yango wana soki kamera alobaka Kinyarwanda ou Kirundi ne lui attribue pas la nationalité rwandaise ou burundaise. Ni yango nalinga na corriger pona Noel Tiani pe na oya lobi ya ba négociation na lobaki yango bokoki te kondima négociation na moto ya zako kipe mabere na bino. Donc ni yango wana zako yebisa ba Kongomani nyoso parce que makambo yesalamaki pona biso na Rwanda tango ba imposer président Habyarimana négocier na bato ya FPR alors que bazako occupé territoire na ya Rwanda et na sima ba yiko violer ba négociation ba yiko violer ba akoro bazako sala pe bazako élargir territoire na bango chi ba simbi mboka ko lukate RDC kwa na kati ya mutambo wana ndenge na yokachi bazako yebisake eke ba force ya East Africa Community ezako yakapona ko s'interposer entre FRDC na M23 na zo yebisa ba Kongomani kondima makambo oyo te parce que za mutambo ezako luka solution oyo na ba proposition oyo yerekana chi na sima oyo ya butiri na réponse te donc baruka solution mosusu kozongera kaba oyo ba salaki liboso te parce que epesa ki resultat te kozongera oyo basalaki oyo ekweyisa bango na kati ya situation bazali naza kosenga bango bazongera yango te soki bakonegocie na Rwanda Rwanda arongora batrupe na ye na soro ya RDC soki la souveraineté ya RDC eza respecté bongo bakobanda ko négocier soki eza problème oyo eza ko opposer mboka mibare bakoki ko négocier yango mais ko négocier na Rwanda oyo eza ko kipe mabere na bino naza ko conseiller bino te soki politicien moko oyo aza ko loba makambo wana bomona ke politicien wana aza traître ngape na koki ko traiter ye lokola traître soki moto aso comporter na ndenge wana koki jamais kosalama na mboka moko moto ayi a occuper ndako na yo oza ko négocier na ye abima na ndako na yo esengeli d'abord abima soki ba négociation ekosalama na sima yango wana nalingi na souligner na kati ya point oyo na maye oyo matari troupe rwandaise na kati ya RCA kati ya République centrafricaine eza likambo moko eza ko inquiéter bato nyonso parce que eza te ke baza koloba ke baza kosala infiltration na kati ya RDC eza na likambo mosusu eza inquiéta eke avant likambo ya kosala infiltration na RDC salama le président ya Centrafrica Faustin Archange Touadéra a accordé nationalité centrafricaine na ba militaire ya Rwanda oyo pena bato mosusu babengi ba opérateur économique apesaki bango nationalité centrafricaine et na tango wana oyo ekoti ko inquiéter bato nyonso eke bato oyo soki bauti kozwa nationalité centrafricaine bakoti kokota na kati ya mboka ya République démocratique du Congo eta ba centrafricain na tango wana moto akoyeba teke za ba militaire rwandais tango bakokota na kati na mboka esika bakokoma nde bakobanda ko se constituer na ba poche résiduaire o bakobanda ko recruter bato ya mboka pe bokomona ndenge bakobandera nani bakobandera guerre lisusu na frontière ya Centrafrique oyo bazako s'inquiéter na zako pesa bango rezo
na ndenge ba troupe rwandaise na Centrafrique ndenge bazako collaborer eza lokola nde bazako contrôler bangi parce que nde bazako kengela président oyo bien que ye azana guerre na mboka na ye mais lokola nde baza bato batie na pouvoir et pe azako pesa bango nationalité ezako lakisa ke mboka ya Centrafrique pe bientôt ekokota na kati ya situation toza komona na oyo eza kosalama na RDC epe bakoutilize nzela wana mpona kodestabilize la RDC ni yango wana na sengi vigilance moko esalama me bazala panike te parce que bien que Rwanda eza na batroupe militaire kuna na RCA nakanisi bazana possibilité ya mener guerre à partir ya Centrafrique te mais peut-être au fil de temps bakoti kosala yango mais ezali kambe kosala mbala moko te bakobanda kosala ba infiltration na bango bakobanda kotia logistique na bango kuna na Centrafrique pe bakobanda ko créer rebellion oyo babengi aba Congolais ndenge basala lilo M23 ça ne peut pas empêcher que bakoti kopesa même kombo mosusu ekozala même M23 te bakokosa bato ya RDC ke eza rebellion mosusu ebotami kuna na Centrafrique na bato oyo bazoluka kolibere RDC wana na zako yebisa bakongomani nyonso bazala vigila pe na zako yebisa bakonzi ya RDC basolola na bakonzi ya Centrafrique po na kostope likambo oyo soki te ekomema division ekomema conflit entre la République démocratique na RCA pe ekozala ekofragilize a RDC po ebunda na bamboka mibale plutôt misato parce que toyebi ke baza na guerre na Rwanda na Uganda soki Centrafrique s'ajouter ekozala bamboka misato donc na kosenga na bakongomani nyonso bazala vigila pe ba collaborer na ba autorité ya Centrafrique pona kostoper likambo oyo. Eh bien, cher ami Tarsis Manyanyindi, merci beaucoup, vraiment. On apprécie beaucoup pour l'analyse de ça, Bisso. Je vous invite encore pour vendredi prochain parce que vous vous adressez bien sûr aux Congolais, mais biso peto profitaka na ba analyse na yo na ba conseil opesaka ba Congolais biso peto toza koyoka peto tondi yo mingi pona ba analyse au sali, notamment les conseils que vous avez donnés. Eh bien, bienvenue encore sur la Voix des Grands Lacs le vendredi soir de la semaine prochaine. Si vous avez maintenant un mot de la fin ou un autre conseil à donner aux Rwandais éventuellement, aux Burundais et à tous les habitants d'Afrique des Grands Lacs, la parole est à vous, le micro est à vous. Merci, monsieur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Pona clôturer l'émission oyo na kosenga ba Kongomani nyonso pe ba Rwandais oyo baza na kati ya opposition pona koyebisa bandeko na biso ya ba Kongomani ke biso bato toza na opposition toza kosouffrir na pouvoir oyo ya Kigali pe guerre oyo bazako mene yango eza guerre moko toza ko mene yango naza ko inviter ba Kongomani nyonso basapprocher na biso pona oyo etali ba conseil parce que biso toza na expérience na oyo tomona na kati na mboka na biso pe toyebi bato na biso oyo baza kobundisa bango soki basapprocher na biso tokoki kopesa bango mayele pe soki bakoki kosunga biso parce que ezali stabilité ya région na biso tokoki kosala bisika moko po ete tosilisa makambo oyo yango wana naza kosenga ba oyo bazali oyo baza na ba social media oyo baza na
chaîne de télévision o bakongomani nyonso bahésite te kobenga biso na baémission na bango mpo ete tokoka kodebatre na makambo oyo eza kolekana na région na biso mpo ete tokoka kosungana mpona kopesa na baide mpona kosangisa makasi na biso mpo bamboka na biso ekota na kati ya kimia. Pe naza kosenga ndenge moko na politicien ya opposition rwandaise mpo basapproche na bakongomani mpo ete bitumba oyo toza komene eza moko na biso soki toti bisika moko makasi na biso tokolonga. Ni yango wana na kosukisa mpo na kolomercier na baoyo bakoyoka émission oyo mpe na kopartage yango mpe naza koinvite bango mpe batala na kati ya chaîne na nga oyo na emetre ke na ndinga ya lingala oyo babengi Tembete TV mpo na kotala maye naza kopartage bana mboka ya Congo mpo ete soki tosangani tokomi liboke moko tokoti kolonga monguna mpe na remercier bango na oyo bako-appuye biso mpe bakopesa biso commentaire mpo esungaka biso mpo na maye oyo tosololaka na bango na pesi nyonso botondi. Merci na oyo tosololi mpe na ndenge bakoyamba yango na ndenge bakopesa biso lisungi. Je vous remercie beaucoup et je vous donne donc rendez-vous une nouvelle fois à la semaine prochaine et à très bientôt. Merci.